Ndakolezario. Mbelo a mini mibale. Turo soko to zuya na limete. Toko beta yo. Ndakoneza tata na yote. Mwana mkolo ndako. Ozolo ba awa ke biso. Toza ba chomer ti lelo. Ata toza ba chomer. Ya yo nini. Toko tika la kabo na bilobela na biso. Etali yote. Tika biso. Est-ce que tu sengo sengo biso musala? Est-ce que mukwanto mbola yebite ke jila zali? Mukwanto mbola yebite ke nani be azali? Jacob yewana za burmesi. Yo muto pesa ke musala. Je merci za burmesi. Yo muto pesa ke musala. Parlementaire debout. Tu la kalev. Lobby a ke ko le pa ya Gilbert Kangondi. Ba pesa ya ta de policier. Posto na tambole boye. Jilo na tambola ba combattant ba yo kanganga kachi. Petit ganga na kotika yote toke ndekala limete petit ganga na kotika yote kalev place okukuta ya ngona annoncer de d'ailleurs place nyoso komona kalev mutom kanga ye yakana na limete tena mapeka recompense zali $1,000 na zotambula nango place nyoso komona kalev atana bistro ata zomela na bar kanga ye tena mapeka yakana na limete azo musekwa pa ya jekobea obe minaku Azamu kangami. Obe minaku abombi shadari na fermu na ye. Mesheri zami, obe minaku abengi abombi shadari na fermu na ye. Shadari, yolo baki, olata kimono. Oo na kuparalize mboka. Na batoba yebi, ceinture blanche. Mepisa zaba ceinture noire. Yo ceinture blanche, yo zama mater. Debitant. Siko lelo. Oyo ki perkite a ceinture noire ya kabund. Kao. Hein? Siko soki fortation a suyo shadari. Okosuka wa? Wapi. Shadari lelo abatami quelque part. Kabu nani? Kabuila ipolitika nambi mwana Marcelina tonto mutola kendaga ya ibisie. Papa, chauffe ki pe. Le procureur arrive. Chauffe ki? Ki pe. Ok, mes chers amis, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil apparaîtra. Mwana mame, mwana mama, mambu maso, mwana mame, mwana mama, mambu maso. Ok, mes chers amis, to ebi sibino, bilaki kabila bikoki, kabila akendaki na Angola, Joseph Kanambe, Hippolyte Mola Marceline, akendaki asali aller-retour na Angola, ba ebi siye, ngonge koki, bimana mboka wana. Alobi sikoyo nakende wapi? Bo pesa ngambo mboka. Lorenzo yebisie yo moko pona mboka. Ye moko sa yebisi Lorenzo na matoi mboka oya kokende. D'ici le 15 le 16 avion moko koya. Eko tonde na CPI. Po CPI procureur général azalaki na États-Unis akutanina ba décider amende. Alobi ngonga ya Kanambe ekoki ifa bima sikona mboka. Merci beaucoup, Kabila Saponi Mboka na yo, papa, bayo, kende. Nabuma, bazo signale biso, précisément dans la maison de papa Antoine Kizenga, que son âme repose en paix. Kizenga koufi, me bazui, ndakunaye nabuma, bache, place ya réunion, ya FCC. Bajip, ezole ka chaque jour 18h 20h ebele zokende buma. Ba militaire ebele bakimi kinga kati. Bake na buma. Bakimi mai ya pembe. Po ba frappa ki mai ya pembe. Etikali vide. Ba ba zokima, ba batami e pa kizenga. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mu kwantombolo mwa mai. Tinda shikata na se. Ba drone likolo. Bakanga ba militaire nyonso bazana kata ndaku ya Kizenga Antoine na buma. Obo zo kreye insekrite, bokimi na ndaku wa Kizenga na chambre moko zana sena kavu. Naruto wa njoko. Muko antombolo yoka biso, balobi baza plein, babi makakaka 20h. Balobi baza ya bisote. Alors, drone de surveillance ya nkadre ndaku wana. Bazo bango. Baya na bangona kanchachi kasi babo mamutute. Gilbert Kangondi, comment yo zo longwa Kinshasa avec 4 gardes de corps? Et puis comment ba protéger yo te na Lubumbashi, c'est-à-dire une sécurité totale mkonzi ya mboka. Balobi,
bakangi ba nyamulenge ba teoristo et pas ba combattants na hôtel Caravia place au Gilbert Kankonda lali ba menacer ba tenter à mort mais bazui été chance ba combattants ba envahir ba nani hôtel Caravia bakangi si criminel si djihadiste bake kotika bango na légion militaire c'est-à-dire insécurité ça grave Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moko antombolo yoka biso comment Gilbert Kankonda kolongo kisasa vers Lubumbashi avec kanani et puis aza ministre ya intérieur comment bazo yamba yete place balali bachelier ba terroriste balobi kuna désordre za makasi ba combattant bakangi ba terroriste nyonso wana alors intervenir moko antombolo moi mai bashika tabaki tesikona Lubumbashi parce que tension za makasi na kati ya matipisha ozana 700 compagnie Basi balandelio, bazo kangayo, semaine prochaine, ti avant toko ma samedi, mandat d'arrêt ya Olive. Aérodrome, ya Milembwe. Nakata Milembwe, mboka na biso, me basali aérodrome. Aérodrome wana, avion moko yake kiti, e yibi minere. Babenga na butu, na Milembwe. Mko antombolo, mwamai, yoka biso. Biloko tozo yebisa yo. Merci beaucoup parce que landa ngai. Merci beaucoup. Makambo nyonso zo sala olanda ngai. Merci na Jibem Pierre Salvatore de la Patria. Oyo agangeli soraya. Alebi soraya yo. Makambo shira zolo bakosi. Okendeki na marche kolukani nini? Eza la mbalasuka. Kamera za tatana yo. Obosani elongia Salvatore de la Patria. L'homme qui a mis l'eau dans coco. L'homme qui a sucré la banane. Au Bosanie. Yowana. Yowana. Okenda kanaba marche. Ya kamere. RPGR. A côté là, na dossier. A kolobake. Ce sont des oiseaux de même plumage. Poyo soraya. Olobake. Je ne le connais pas. Naebi bangote. Yowana tomouni na marche. Keba. Na dromouana. Na Milembwe, le petit porteur atterrit chaque jour pour voler les minerais. Yangoana. Moukou Antombolo. Sikoyo, bazo iba minerais nyonso na Milembwe. Et pas Kagame. Bozo tika. Bozo tika. Kagame azanani. Tosengi la communauté internationale. Baka angele biso Kagame. Yowana kondi makasi. Bazo iba kendena ye. Frank don akondi makasi. Balobi Ozana Frank Jongo déclare Etienne Tshisekedi wa Mulumba à la kisa ki biso politique mais bon bili biso diplomatie lelo diplomatie et komi ko bima na kati ya mwana na ye Boyoki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lobby à lobby bana nyonso 6e des humanités so bo sisi bo si diplôme bo zo kende nano après formation à Israël bana 6e ba congolais nyonso en général to kende na formation na États-Unis na fin du mois ao bo kende ko sa enregistré place nyonso bo sa enregistré bo kende to senga na part de ce un fort d'action oye UDPS Bande konabino oto bengi ba Jacobea. Sibomona ki muko ntombola bengi Jacobea na campus ayebisiye préparé ba tunayo bozo ke des États-Unis. Eze sengote. Fort d'action pe. Ezo ke des États-Unis, bozo ke des Israël. Kozonga bozo zonga na sima muko ntombola. Eze sengote. Ba sengi mutu nyonso makasi. Oya monike akokoma na sima mukonzi. Vol les alliés gratuits. Et puis avant Okende, parce que mbongo na yo, otiki, okeyi, après deux mois, te, nandenge bovimba, shikata so, ya solo. Awa to lobi boye. To sepe la Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, parce que Campi se komi, bazo bengango Vatican. Bapesi, unikin, kombo, Vatican. Propre ya kosaka na te. Une kine community États-Unis d'Amérique avar ba ba Québec ba université nyonso minene minene
mukon tombola lobi na sugi wana te po acheli bango ba rido ba climatiser lobi azoya na ISA azoya na izipa azoya kote nyonso will be ofe eze sengote e po lobi sugi bo sirisi bozoke ende Maroc nani ba bulls boke Maroc boke Chine boke partout gratuit eze sengote mama Olive a signé contrat na Banque Mondiale mama Denise tala que son âme repose en désordre. Maman Denise Nyakiero, Tshisekedi, a signé un contrat dans les États-Unis d'Amérique, dans la Banque Mondiale Citibank. Alors, il y a des étudiants, et ils ont aussi ça. Ils ont aussi ça, ils ont aussi une chance. Ils ont aussi ça. Ok, ils ont aussi ça. Ils na ONG na ye ozu burto ke shin oke wapi oke kosala formation ero zo songla biso boy okomi vraiment ministre ya solo eza ba ministre ya ndakala te o bozo bima bozo koma ba ambassadeur ba grand diplomate ya monde eza sengote siko bino bolobaki ke mko antombola tanga class te me ye wana alobi ke ba etudia wifi ofele alobi ke il faut base ala ba cadre ya lobby. Il faut te former ma cadre yalo ya lobby. Il y a des ordres. Ma cadre au bazo iba ka ba 5 à 7 millions. Ma cadre bazo iba ba 60 millions. Si moko ba utuko kanga ya ibi 100 millions. Nani? Yav. Yav ari yav. Azo kende lelo. Akozonga te. Merci beaucoup na Selembao et comme meilleure commune de la année. Selembao. Kamera sombi lupangu wapi? Na Selembao. Eh, Jamara sombi lupangu wapi? Na Selembao. Eh, Makambo sombi lupangu wapi? Na Selembao. Matondo, ministre Matondo sombi lupangu wapi? Na Selembao. Eh, Ali sombi lupangu wapi? Selembao. Masaro sombi lupangu wapi? Na Selembao. Etikali petit wana tutu, mwana Masaro akosomba lupangu wapi? Na Selembao. Merci beaucoup Selembao. Lelo Mama nani agenda ka chaque jour na Selembao mama Amida soko tuni Amida ke wapi na ke Selembao okoyela biso bakwanga ya nchesa nzela ka ya Selembao ah lobi kutu na mola ki mama Denise fara fara mama Amida fara fara azoke nde Selembao alobi jil bonjour ale bonjour aye binga bien me Amida chati soko zoke nde Selembao somba ba bakwanga nchesa na babikedi eza sengote toboyi ba constitutionnaliste o ya Burundi o ba yebi constitution te awa tambo mwambo siboyo kibino nyonso constitutionnaliste ya Burundi nzoka tika ki lettre de démission e papati bango bazayi kidiba tambo mwambo lobi mutu e chauffe ngai kaboche chauffe ye wana na Bruxelles alobi na démissionner parce que na za mandat d'arrêt international na yoko mitika ngamo ngamoko tambo mamba ke libela mabunda ye wana na États-Unis akenda ko pesa balobing 337 millions de dollars balobing baliango alobi papa lobaki le peuple d'abord biso peto zimbongo wana balobing baliango na encore. Ok, mes chers amis, mes chers frères, tous les bandes d'identification, il faut que tu qui est congolais, qui ne l'est pas. Identification aux bandes. Article 70, alinéa 2. Toko benga monsieur Mende akotangi la bango. Poyende muntu amesana kotanga article 70 alinéa 2. Le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation des nouvelles présidents élus. Beta mavoko. C'est-à-dire vu l'ordonnance 00328 il y a pandémie. Oye lobiki. Il n'y a pas moyen d'organiser les élections en RDC. Ti 2030. Et c'est Sengote. C'est-à-dire COVID-19 est un bon nyonso. Merci na COVID-19. Yo un bon nyonso pour tout tika la libella. Merci na malade oyo. Eye na Congo. Pour tout tika la libella. Jusqu'à l'installation des nouveaux présidents élus.
Awa tolo biboy. Merci na chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo, qui a mis une institution de la lutte contre la corruption. Institution de la lutte contre la corruption, batu bakosala musala wana, ezaka kaba combattant. Ndeko na ngai, toza la patient. Ndeko lezer yo, mbelo a minu mibale, turo soko tozui na limete, toko beta yo. Ndeko na ezala tatana yote. Mwana mkolo ndako. Ozolo ba awa ke, biso, toza ba shomer tilelo, ata toza ba shomer, ya yo nini. Toko tika la kabo na bilobela na biso, etali yote. Tika biso, eske to sengyo sengyo na biso musala. Eske muko antombola yebiteke jila azali. Muko antombola yebiteke nani be azali. Jacob ye wana za burmes, yo muto pesa ke musala. Je merci za burmes, yo muto pesa ke musala. Parlementaire debout. Nani ministre ya tourisme siko koma yokoloba ke batiki biso tali yote tozo conserver pouvoir na biso toko zo musala yoko exige mu konjite ka musala rapide te popo kenda ko bomwa biso toko za baner Tondimiko za kiane, nazana karte na ngai, menazo landele. Na boi bikalikile, bele, kalikile. Pobale wake oi na hibi mbongo. Pobale wake jila hibi mbongo na deje hii. Na boi suki na hii na deje hii te, nazali so mkonsi. Merci beaucoup le chef. Na pesi raison, na ndeko Basile oya lobaki ke, election ti 2030. To pesi raison. Plus de 30 ans, le Congo n'a jamais acheté l'avion. Vrai ou faux? Vrai. Plus de 30 ans. Bah, où tu consommes le biso? Bilokoso. Bah, pèse en combo à Anwarit. Anwarit a quelque coup en Isir. Ah, qui pas invite? Qui pas invite à quelque coup en Côte d'Ivoire? Tilelo. Et comme bah, restaurant à Kingakati. Bolo, bate. Siko yao, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bomoni ba avion oyo to sombi na Russie ezo ya d'ici le 20 to sombi ba Apache to sombi ba aigle yango to komi kobenga ye Félix Antoine Tshisekedi aigle azo mona musika pongo awo to lobi boye ne mona semi notre papa était malade. Maintenant, papa est guéri. Akutani na kabunda. Akeko bimisa ba secret nyonso. Alors, bien, akotika mou kwa ntombolo te, c'est mon neveu. Balinga ki ko profite na malade na ngai. Mais, ba yeba ke, njika, échange, kan. Ah, tozo ke nde formation ba njika. Toko bete njika en désordre na FCC. Ah. General na biso, mon ansem. Le général de Njika. Ah. Sepeli, merci beaucoup na bana na ye. O ba sepeli na Félix makende ko pesa kabundu ba félicitation. Merci beaucoup. Po Félix a mona ngite papa za malade. Bazo profiter na profit a malade wana ba ke ko simbi se biloko a beta biso ba Njika en désordre. Ye pe atali ke te. Na ko beta peuple Njika te na za malade. Siko lelo a komi guéri. Merci beaucoup na mwana semi. Bodo mayo tozo metro en garde balobi o bloqué mbongo ya ba juge jusqu'à présent ba futamité pesa ba juge mbongo na bango bodo mayo musala na ko sila keba tuna tunda kasen si mo sina ya kimi po bazoli ali pa ya kanga jurde ba tie mwamba desa karibira sila mutuka tuna tunda kasen tuna kalev Lobby a keko le pa ya Gilbert Kankonde. Ba pese ya ta de policiers. Po so na tambole boye. Gilo na tambole na ba kombata ba koyo kanganga kachi. Petiti kanga na kotika yote. Toke ndeka na limete. Petiti kanga na kotika yote. Kalev plus to kokuta. Ya ngo na annoncer de d'ailleurs. Plus nyo so komona Kalev mutom. Kanga ye. Ya kana na limete. Tiena mapeka. Recompense zali. $1,000 na zo tambole na ngo. Place nyonso komona ka lève atana bistro atazo mela na bar kanga ye
tena mapeka yakana elimete azwa musekwa pa ya Jekobea epi Jekobea zana hekanda akanga Yesu ki deep wa 30 fois me okumone loko Jekobea kosala yo chikumbuja ndesorde. Ok, merci beaucoup Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mu kwantombolo alobi bolongo la mabaya na nzela dollar bomona nde ba efase bo efase. Merci beaucoup. Awa balobi PGR, PGR alingi biloko wana te. PGR azokanga batu. Kotindi kanga teke na loba buzoba. Ngai nazali politicien ya ordre. Naza politicien ya ordre, nazol denoncer le mal. Biloko wana se sili. Na FCC bakomi sofi kipe. Mwana na mwana ben bendana. Merci beaucoup la procureur ya CPI akokoma awa le 16. Procureur ya CPI azokoma le 16. Awa tokomi na état de droit. Tiboyoke boyoke kabunda kabunda uti ko sala déclaration. Alobi CPI à Kinshasa. OK mes chers amis. Obeminaku azamu kangami. Obeminaku abombi shadari na na ferme na ye. Mes chers amis, obemina ko bengi abombi shadari na ferme na ye. Shadari, yolo baki olata kimono. Ki ona ko paralyser mboka. Na bato ba yebi ceinture blanche. Mais biso za ba ceinture noire. Yo ceinture blanche za amateur. Hein, débutant. Siko lelo. Oyo ki perquite ya ceinture noire ya kabund. Kao. Kao. Hein? Siko soki fortation azuyo shadari. Okosuka wa? Wapi. Shadari lelo abatami quelque part. Kabu, kabu nani? Kabuila, ipolitika nambi mwana Marcelina tonto mutola kendaga ya ibisie. Papa, shofi kipe. Le procureur arrive. Shofi ki? Kipe. Ndeko nangai, kanambe politi mwana Marcelina uti Angola. A bengi bango nyonso. A ibisi bango shofi ki? Kipe, shofi kipe. Shofi shiri. Shofi kipe. Awa CPI azoya procureur azoya sikoyo ifo to arrange biso nyonso ba maloba na biso CPI ya Kinshasa état de droit dépasse même la dictature, vrai ou faux? Vrai. État de droit soko fingi muntu mama na yo ozo kende prison 5 ans yango na bandi. Alors ifo to pege azana ko na ngambo ya le peuple d'abord. Tobongisa maloba. Merci beaucoup na papa Kyungu wa kumwanza. Oya lobike. Mon fils, je suis l'ami de Tshisekedi. Fils na ngai ezali na ko soutenir jusqu'à l'infini. Balobi to kotika pouvoir timukolesi masia ko sani. Awozonga. Ye wana na kati ya jardin na ye atie mesa munene atie babota kabila. Alors tozo kende Lubumbashi ba cameraman nyonso poto filme ba boti ba brodo oye kota ka kiwi toko filme yango toko zwa yango toya kotika ngona mize po bana na biso toko tangisa bango voici le soulier de kanambe politi mwana mazio tala brodo wa munene. Et puis avant Kabila akende ce pays toko chaye na zo toko tangisa bana l'homme qui a pillé ce pays. Il s'appelle comment? Hippolyte Kanambe, Mwana Marceline. Wana Bokozwa, 10 sur 10. Mais Oya Kolobakaka, Ndeko Basile, tu as zéro. Mes chers amis, mes chers frères, merci beaucoup na Bichi Ngobila. Paratisse, Bichi Johnson. Na Ebisa Kimuko Antombolo, Mwamai. Ratisse Bichi Ngobila. Balongoli, Bamura Nyonso Bazalaikuna. Na ebisi mu kwantombolo liboso na yo longola batu nyonso wana baza ba JR lelo longoli bomonite la police liboso eze sengote ezengo lelo na ebisi mu kwantombolo awa na Transco na Transco bache ba JR bake ba controler boy bakangi ba JR le bele PDG nani PDG ya Transco na makala depuis lobi PDG a Transco wapi na makala. Eze sengote. Esengo. PDG pe a degirat na makala. Pe
peuple congolais demande aux musiciens de ne pas lancer les voleurs politiciens. Car si vous les lancez chaque jour, bazo ibambongo na biso. Tozo senga na jibem piano. Koboka ba miibi ya ba ministre te. Binonde bozo pesa ba mamutu makasi. Eko mikaka detournement 57 millions. Eza detournement te. Voleurs. Sont des voleurs qualifiés. Binvi. Tous les ministres, binvi. Tina niveau ya koyiba kashine. Ya bana classe. Ministre Bujimbu na Willy Bakonga Bujimbu na Willy Bakonga bango nyonso mibale boza audité bayibi bakashine ya bana mama Denise Nyakero apesi bakashine belé mais 100,000 kashine lelo bana bazon classe bakomi kosenga biso to somba kashine siko kashine wa mama ambulance apesa ki eke wapi Bujimbu yope okoti na kadri ya kolia mbongo oko sambwa desinfectant eza wapi bazo senga bana bokende na ngwango bokende o desinfectant eglise pe tozo yebisa bino wana bobandi mafuta huile d'olive $100 boko kanga mande zord huile d'onction $100 eglise tozo yebisa bino samedi boko kanga ande ande zord pasteur moko aleki azo lakisa huile d'olive $100. Oh, il y a aussi sa pandémie. Elle pandémie, ça a été aussi sa pandémie. Cache 5 000. Oh, tu commandes l'église à Sombi, cache 5 000. Aux amis Kangami. Tu dois mettre au cache d'action, de grâce. Désinfectant. Donc, au tambour, on a une force d'action. Dans chaque église, force d'action, mettez la gamme à Boko. Force d'action viva! Viva! Force d'action viva! Viva! Moussala Tokotambo na bino! Ma peste déjà Mukanda! Ma peste déjà Mukanda! Tokotambo na ba église! Ce que ton monnaie cache une donction au Kangabi! Huile d'olive d'onction! Toko sembo la bino! Ti Mukonza Kokita! Bonsoir distrait le peuple! Huile d'onction! Merci beaucoup! Basi Bayoki! Merci beaucoup na Monsieur Yav! Yavu ba interpeller lelo azamuka mukangami gouverneur a banque lelo azokota prison atinde avocat na ye. OK mes chers amis, na lobi mingi na utpe koloba mingi na suki wana na lobi boy na koyemba na kubwaka te po lelo na lembi boya toyemba Yolela, yo Zambia moyo we. Yolela, yo Zambia moyo. Yolela, yo Zambia moyo. Yolela, yo Zambia moyo. Wetu Zambi wa bishima, shadari kenani mwaba we. Yolela, yo Zambia moyo. Wetu Zambi wa bishima, kabila kenani mwaba we. Yolela, yo Zambia moyo. Wetu Zambi wa bishima, nemi kenani mwaba we. Yolela, yo Zambia moyo. Wetu Zambi wa bishima, benala mukaka benani mwaba we. Yolela, yo Zambia moyo. Nasha tuimba tukalini bioma, twakalomba kuli Zambia moyo we. Yolela, yo Zambia moyo. Nasha tuimba tukalini bioma, twakalomba kuli Zambia moyo we. Yolela, yo Zambia moyo. Nasha tuimba tukalini bioso, twakalomba kuli Zambia moyo we. Yolela, yo Zambia moyo. Zambi wanye, ah ah. Zambi wanye, ngakoli moyo. Zambi wanye, ah ah. Zambi wanye, ngakoli moyo. Katwenda bane, ah ah. Shadai wanye, ngakoli moyo. Mwakana wanye, ah ah. Chumba wanye, ngakoli moyo. Katwenda bane, ah ah. Zambi wanye, ngakoli moyo. Shadai wanye, ah ah. Balenga wanye, ngakoli moyo. Zambi wanye, ngakoli moyo. Zambi wanye, ah ah. Sumula kujin zambi jo kaombola bantu. Chilombo.
Iolela. Pati beton. Zambia moyo. Go beton. Bukale ngangweba. Iolela. Iyo zambia moyo. Bukale ngangweba. Iolela. Iyo zambia moyo. Yo yela yo zambia moyo kalema kudikwe beta tujuka ulongo la bangu yo lela yo zambia moyo zambi wanye a ah, a ah, zambi wanye akoli moyo zambi wanye a ah, a zambi wanye akoli moyo katwe ndabane a ah, a shada yuwanye chirumba yuwanye Mata wanye, chuma yuanye ngako yuwa. Wewe wana to dedie Daniela Kamwanja na mama Brigitte Mwanza Kabeya. Merci. Afasonde maka. Makambo.